Karine Mokondi la baronne Nayeli Soussou Tokobunda Nanzotote Big up fire, boom, boom fire. A Karine Mokondi, c'est juste un big up. Karine Mokondi la baronne. Photo kindi. Attention, ah là là. Là on est arrivé. C'est pour l'anniversaire. C'est pour 22h30. Ah ok, parce qu'il n'y a pas encore de table, on va arranger ça. Pas de soucis. Le monsieur il est tout en McQueen. Balmain. J'avais mis beaucoup pour la chou là. Ma Nicole. M'jaki n'a tika testament. Hey, pardon, y'a ma tika. Y'a moko! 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 Je suis un peu plus de temps. Tata ndé a pesi bango libala wana na mobali na mwasi ndé a pesi mobali na mwasi balingani nzambe ye moko mususu te we mon sac soyemi kaka kombo ya nzambe ya mtu mususu toyemi yango te ndé wana papa ati ya likolo awa na libala oyu. Amen. Tata nzambe tu sepeli pona ye soki ye te mususu nani mobali na ye ya mami boko polo la mechola ni bwana yake kwa Mungu. Mungu ye mwenyewe njo anapenda ile bukweri baowane evi na Karina Mokondi. Ni Mungu, hakuna mtu mwingine, unapanda, unashuka.
Bébé na berceau, maloba na nga mouke neti na gele la fumi na lito ya nzoko na poni na mbase yoye. Guy Mokonzi capitaine Henrietta Kikuli. Aujourd'hui c'est toi qui m'ai fait tout ça papa. Après un clin d'œil jusqu'après tu ne plies la papa. Bikamboni nyango na sali oyo balimbi sakate yeye. Kikuli na nga ya ya. Par hasard, t'as entendu parler de moi. Et vu qui coule, limbi sanga, pardon papa. L'amour a ses raisons que la raison ne connaît pas. Yeah, limbi sanga, ma benanga, bonga, déjà moté me calé. Et vu moté me bloque, nzi minango betanga. Karim Mokonzi la baronne, na yeli sousou. Toko bunda nan zoto te.